Batomboki ba M23 balongwe na camp ya basoda ya Rumangambo mpe batiki yango na basoda ba Kenya ya mampinga ya EAC lokola esengamaki na bokutani bwa bakonzi ba etuka ya Grands Lacs mpe ya Afrika ya Est. Batomboki baye babotoli nde bisika bisusu na territoire Masisi kaka na etuka ya Nord-Kivu. Bakambi ba mampinga ba ekolo Congo democratique bayambi na Goma lisungi lya minduki mpe bibundeli oyo ekolo Turquie epesi. Bisaleli biye bya mampinga bipesami mwa mikolo nsima ya onu kolongola lotomo losengi rdc koyebisa bibundeli binso ezwi to esombi. Bayi ekolo Benin bakopona basali mibeko na bango lobi o'mokolo ya mposo na maponami oyo mamonisi bozongi ya bayi opposition mibu mine wuto bapekisamaki kozala na maponami ya ba deputes. Mangomba ya politiki sambo mazali kowelela bisika 109 ya suku ya nse ya parlement. Republicain Kevin McCarthy aponami bo bokambi ya suku ya nse ya ndako ya bokeli mibeko na Etats-Unis nsima na maponami kobandela mbala 15. Akitani na democrate Nancy Pelosi kati na bobendami ya bayi politiki ata na ngambo ya ba republicains.